Ma maman Sila. Pardon? Ma maman Sila. Matière oyo basalela congolais eza matière oyo basalelaka satana oyo etikala nde ebimisa congolais. Elle nous a dit qu'elle était notre maman. C'est la magie. Donc elle nous a pas laissé depuis makambo nyonso tu ebandaki jusqu'à la fin, elle est toujours avec nous. Qui a loqué ce Comme il est la deuxième fois. Malgré les épreuves dans ma vie, ngai nayebi nakolonga. Malgré les situations. Qui a loqué ce Ok, parce que nga maman Sila bandaki kotika même voiture na ye otikanga na ndako. Pardon? Ok, parce que nga maman Sila bandaki kotika même voiture na ye otikanga na ndako. Pardon? Oui, azalaki donc maman, non, c'est une femme, je sais pas quoi. Donc nga na ye tomesana plus na libanda ya que na scène, parce que après ça elle m'a pris pour sa fille quoi. Elle m'a pris pour ça. Il est vraiment Bébé. Mabe oyo namona epa na ye eza eza eza, je veux dire, un peu impulsive quoi. Na ya Sila kozwe kaka pembeni ya Bekam, ofulamaka. Bon, kobanga banga, oui, abanga, c'est vrai, c'est qui est sûr. Donc ye kota fula koya te, kote so akoya na ye te, bakota ba populaire, tout ça là, elle vient pas. Congolais ata aza patron fai na mobola. Elle est directe, elle est trop directe. Oh, elle est vraiment directe, mais bon, elle akokaka, aza rancunière te. C'est la magie. Et puis akokaka te asumiliaka. Congolais aza mabe. Donc aza aza akokosa elo mo boye, après elle se dit oh, okoka te, akoka ne rando te. Donc a motu mo boye akokaka ne rando te. Oseka. Mais elle est trop directe. Elle est trop directe, ouais. Wana mabe nde omonaka yango wana. Ouais, elle est trop directe. Les côtés, elle a un bon cœur, elle a un bon cœur, peut-être un corps que, par exemple, moi, j'ai pas. Oh. Elle a un bon cœur. Elle sait, donc, ayebi ye akabelaka, okoimagine que bon, akokabela ata moto auti poto. Comment ça? Congolais aza mabe. Or eza mwa bizarre, hein? C'était bizarre que neti moto auti poto, fan mpe bo auti poto, mais elle ake afuteli ye mosusu manicure, pédicure, elle fait ça, tu vois. Place moto apoto afuta. Afuta, ye sikoyo asala yango. Donc elle a, aza un bon cœur, motema oyo peut-être que tonga na kokozala nango te. Kozwe kaka pembeni ya Bekam, ofulamaka. Talaka Bekam mpo atokangi ne foto, moto otala ne kutu yo te, moto akotaka atalaka Bekam. C'est la magie. Elle, elle a ça quoi. Toi, tu n'as pas un bon cœur. Si, j'ai un bon cœur, mais moi et ouais, c'est comme si omitie mopanzi. Non, ba qualité moni, ba qualité mosusu après nango pa bato, tu vois. Moi, j'ai un bon cœur, mais que elle est trop serviable. Congolais aza mabe. Donc elle, c'est vraiment bon, elle est Elle est libérale. Ouais, elle est libérale, elle est vraiment, ouais, c'est son truc à elle. Bébé.